Bango moko nde balobi. Baza na kanda mpo bafingi papa na bango Elombe. Koma lokola papa mutu, papa Masumu bongo, moto akoli bongo, aza na bana, soki koma ngai na yoka koko kofinga papa Masumu bongo. Masumu kuta abi sikoyo akoma oporte bato plainte ye mpo na ye ofingi ye, azwi video yake. Oporte biso kaka bato Kisasa, oza na bana poto, baporte nde bamida kutu. Ve na wana vi na fingo to ya ve nanga, mais ana bagu te. Na Wenge, Roi David so alingaki olingo. Na obete na mbata makasi na vi na ye, mbata mpenza. Roi David. Aosala nini? Boni boye, ngai na mokusu nabota nini? Joli bebe, boni bozoya boye, nakobete mbate ngai balikambo nako mai mekangi popo. Boza moto alobi to change pa moto afukami mpo na biso. Soko bino boleki so na te, bino bolinga bafinga Bellevue, yango koma kopuse ya bamama ya bino bapakolaki mafuta te, asali déjà. Apesi ye 48 heures azonga. Atie nini? Akomi na page. Akomi na page, mais alancé déjà. So okoti na Facebook na ye, omona déjà bandida akobwaka bwaki mpe sino bavideo oyo bazala bango mibale na Dacosta. Mais basala baje bango mibale. Bakenda pa pa fiki to pa fiki po pa mama moto ya mama Nathalie. Botali misa Dacosta bien te. Dacosta bi tovoyageaka nde tokenda balubumbashi, soki nini papa sikoyo eloko nini. Nzala akenda kolia na restaurant. Ese awanganaki ata mpesi akomi na niongo, awanganaki yango. So ayebaki dake soki leke to aye aoloba makambo wana, yango ya ye avance. So nalobi ezango te porta te, leke to asala émission, c'est un peu ça na koloba. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous entrez nous suivre. Merci beaucoup à tout le monde, à toutes les personnes qui nous soutiennent. Merci beaucoup à toi, Trésor, Trésor Moscou, depuis quelque part. Merci beaucoup à toi, Maman Olga Moboko, Maman sociale. Maman Aïba Raposa Bana, Sake Bana Basenga. Merci beaucoup à toi, Gianni Genero Kabunda. Merci beaucoup pour l'assistance, Julia, derrière la caméra. Merci beaucoup à toi. Dieu merci, Maemba. Merci beaucoup à toi, Richard Mempe. Merci à tout le monde. Bandeko bopesa biso confiance, bandeko bolingaka biso, bandeko bosabona na chaîne na biso. Kaka nde nayebisaka bino, soki eza mbala liboso tombe na video na biso, osaboni, oappuye na cloche de notification et chaque fois bilema na biso ebanda okota, obanda recevoir yango. Merci beaucoup. Lelo vraiment tokobeta plus masolo ya théâtre. Na plateau na nga naza na Mamu Muluba, ex danseuse ya Werrason Wenge Musica Maison Mère. Vraiment na ye nde tokobeta masolo plus ya théâtre. Lelo tomoni sortie médiatique ya pasteur de la nani de la foi ebimisi mpenza makambo ebele ebele. Toyebi te est ce que ezalaki procédure ya malamu to ya mabe. Bandeko ebele oyo basalaki baanalyse mpona koloba, tomonaki kaka na ebandeli ya kobima na église, bandike ebetamaki kaka liboso ya porte kaka wana. Donc maloba oyo pasteur de la foi alobaki, mpo na ngai namoni neti etushaki nango bato te, mpo bandeko oyo ebetamaki wana na libanda ya église esalaki mpena mpasi. Et puis ti lelo eza kaka na actualité, baolobela yango kaka, et puis baozongisaka kaka makambo oyo pasteur de la foi alobelaki biso na chaire. Vraiment toza na Mamu Moluba, na ye nde tokopartage vraiment lisolo na plateau na biso ya lelo. Bonjour. Bonjour, bonjour ba cher internaute na biso batalaka biso, bao balingaka biso, bacomprendre mwa fatigue bon, trop baémission oyebi ka. Vraiment merci bato balingaka biso na ngola. Tata bomoni mamulu basusu na kati chaîne na biso, kokomona yango nini lisusu? Nabosani chaîne. Chéri O News. Donc merci, basabone mpe na Mamulu Badora TV oyo eza chaîne na nga moko. Merci baniso balinga Mamulu baya wuli musheni, toujours code mondial, maboko majorette comme Belle Kandi. Donc merci à mon partenaire. Maboko ma Majorette, maboko ate elobi nango te, yango mo ezobiyaka na obina eyebina. Maboko epesa kaka, tosengi te, maboko epesa. Maboko esala kaka, donc mosala nango. Donc code mondial ya wuli mushene, pourquoi pas mama Vikito, ma Vikito Vunda de moi-même, nawelaki na mondo te na ata nakangi miso, olali pongi badega Schengen 5 étoiles. Bato balingaka Mamulu ba, merci na bino. Surtout je salue aussi Kaiko, pourquoi pas Clinton Kazadi, Melissa Kazadi, Karine Kazadi, Cynthia Kazadi. Donc wana ba bapapa leki ya Lifanto, batata mosa Lifanto, Hervé Kazadi. Donc makambo. Hercule Banvoitou, déjà na Kinshasa, bon séjour à toi. Veki Bavoitu ve nalakanga to ve kode kanga makaka na te ambuta te ezalaki kaka na fusée ve na ngai Hercule Bavoitu. Donc ye basala yango bavie bolingi mabanga, me bosola bapetit kilo ngai o. Voilà, merci beaucoup. Je crois que ekomi déjà. Merci na babone na biso. Mais Mamuluba bato balingaka mwa show na yo esalaka bien po bandeko mosusu babengai nga babi ntango koyamba Mamuluba aloba vraiment le roi na aloba te. Et lelo vraiment naza na plaisir ya koyamba yo. Nayebi te Mamuluba lelo tomonaki sortie médiatique ya papa na biso de la foi, mais lelo ezocréer kaka ba problème. Et tomoni kaka na kati église makambo pasteur de la foi bandeki koloba. Donc ebandeli déjà yo opesi biso position na yo, mais na kosenga vraiment ozala neutre. Tomonaki na kati kaka église, église esili, bandeko babimi libanda, mais toyoki bato déjà bakomaki koloba. Tomoni mpe mama na biso Belvi Kandi, mama Thérèse aye apesa ye mbote, apesi mokongo. Mpona yo kojuger wana ndenge avant tokokanga? Nga amonaki yango te, fe atala yango. Aye apesa ye mbote, apesi mokongo. Me nga namoni yango te. Nga baka nasalaka, nasalaka mambo lokola bato mosusu te. Nga asalaka mambo oyo nga namoni nde nasalaka. Oyo bato mosusu, nga nasalaka yango te te. Soki namonaki eloko ezoleka na internet, bato tu baomona video ezotala. Namoni te. Mama Teresa ye moko to abaki akayaki retard. Ayaki retard, oui, ayaki retard. Ntango papa Lula apesi ye message ke ye mpe alingaka asala ndeti mwa genre, ntango bapesi ye message ke awa balobi mpe nde renie kati na biso, nde alobi te naki kopesa mama Bellevue mbote. Apesa Bellevue mbote, Bellevue apesi ye mokolo. Position kaka ezopermettre te, position epermettre te. Nayebi nde te. Voilà, merci beaucoup. Mais tomonaki papa na biso Masasi mpona koloba bato bazofinga papa Elombe eza bato ya Sila. Sila akanga bato na ye oyo baofingaka papa Elombe. Est ce que étant que papa, makambo pasteur de la foi alobaki na kati église, akokaki korépéter to kopelisa moto na eloko ya bongo? Nga naloba mpona ya Sele Masasi, napesi ye mbote mpo aza papa, mpo aza responsable, aza papa aboti biso. Biso totala Sele Masasi, biso toya puku. Sele Masasi azala déjà. Azala biso. Biso tobotami kutu te. Tomotala bango nde ando alesa mwana bibero bablie, ye mo azolia yango. Donc mpona respect na ye, peut-être aza lese na bato mpo na ndenge abe te. Toke tozonga mpo bafingi Sele, pasteur papa Sele Masasi. Sele mpona eloko. Yango nalobi bafingi, alobi peut-être mpo parce que ayoki trop bazofinga Elombe mpa bato ya les Abakuke po yango nalobi te. Soki mpe famille libota efingi papa Sele Masasi, pourquoi pas toya kolobela yango? Mais toyoki bango te ya papa Elombe te. Toyoki bango mpasi balobi nkombo ya papa Elombe te. Dina na mpe aza na groupe ti ape bato na ye mopesha ye mpe mopesha lof na ye, mais jamais tomoni ke te moto ayo cracher si papa Elombe. Kento nde esala bango. Omoni na famille, mpona komisio na bien na famille, papa azala na bana ata botisa, azala na mwana moko oyo adoraka mingi, alingaka mingi, mpo mwana oyo ayokaka ye. Mais biso to toza bana. So papa Elombe alobi ke nalinga na ma fille nadoraka mingi yeyo, eza te ke aboyi Peshanga e, pardon, aboyi Bellevue, aboyi Sila. So alobi bongo, eza fo ofika tata bato niveau papa Elombe. Biso bano totala papa, toyoka ata na moto afinga ye te. Lelo lo bano boye bosuka maso monoko na ngai ndenge naloba bétise, bétise ndenge ebimanga bo excuse. Bilo mosusu ezalaka mpe makanda mpo eza respect. Moni Elombe, biso na balemba oyo toyebi bango na bavie na biso, bodo bavie wana, bavie na biso basalasala depuis ti baocontinuer kaka. Eza na te basitoche moko boka na tele mpona kociter papa bato. Nga na kolinga yango te. Est ce que Elombe aza na problème nini yango akotia na nini na bana na ye wana luka bango séparation? Non, ntongo abengaka bango oyo ayoki te, ayoki te. Est ce que akoyesa bino ke te nga muna ayebisaki bango balobanaka te? Omoke mamu tosalaka mamu na biso te. Elomba mokolo soki biso tomobenga Bellevue, toyoboyo basila, toyobenga Peshanga, eya mpona nani? Elombe siko respect na ye wana bolingo opesa etango te. Po ani papa ta suba na bilamba, papa taka kizenga kaka papa na yo mwana bisaka jamais bolumba papa na ye. Nga kopa so tata komi nga na nga ata papa na nga nde aza bo ata na AVC napangusaka ata basoyi wana maga akenda. Sikoyo tomona papa bongo, bino bafille moko boye ya bayebaka te justice ata na poto balandela yango. Je pense pas que Elombe azangi famille na poto, po kombo bobenge Elombe wana ya kombo na mboka, ya kombo na lisano te, kombo na mboka. So abi mpena landela bango mpenza, bakanga. Respect ya papa Elombe faut topesa yango makasi ndeti ba mida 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 pe na poto na ndo nga na bete nga nalenga na nga moto ya poto te na respectaka bango. Otomboli mida. Obo aza nani? Aza nani? Aza eloko te, a eloko te, avion no elobela nga eloko te. Avant bayeba ba vie ya poto ngai na bono poto ya grande sœur na ngai Etats-Unis d'Amérique mpo biloko mo esangi na ngai nake kuna mwana na ngai na age ya 8 mois na passeport na kolakisa oyo ya mwana na ngai ya 8 mois asala passeport na 8 mois nga taka na boyi na oyo poto na ya famille na nga mpo nake mpe poto ezango eloko te ata ti lelo nakangi miso na okeka poto. Donc moto aoyo olengisaka bato poto te, poto eza kaka mboka ndeti nzambe apesi opportunité kende na mboka nyonso normal eno toke so na poto te oleki bato non. Nga ba grand frère so ba Georges Njoli bakendaka poto kaka lelo azongi lobi bana ya makutu na nga ya Jean-Luc na biso une semaine akendaki basale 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 kaka kine loboko asalaka une semaine azo une semaine te en plus na États-Unis d'Amérique na mboka mama mamulu bazalaka o passeport mwana nga ala na 8 mois nga biloko mosusu bato basalaka nga nakosala yango te. So oza na poto te te ke ozala monopole omatelaka bato te, zwaka poto okomisa yango lola te. So okomi lola nde na obanga o teme ekomi nango lola te na obango te. Sikoyo ozo confirmer ke ye nde moto asalaki bakoma kofinga papa Elombe? Mais bango moto ande ofinga papa Elombe kobenga biloko papa masasi masasi yaka awa yo nde okokufa bino nde bokokufa omoni e nzambe alimbisa ngai eloko mona naloba na bato basutenaka baa basi wana nde baosala baofinga bapapa mikolo bongo bato bakoti ebele na live baoloba seka na bino na bango na bino na bango boyaka basitoche ba mayele te po mutu bongo eza ba mama mosusu ngai akota wa chaîne ya bato nyonso tu surtout botiaka ba miniature ya papa Elombe Bellevue fin eyandela fin nakota eza na bato mosusu babi ke namoni mama moko alobi mida kozwa nyonso tu ba aventure te yo ozomona wi na na poto na na se afinga nyonso tu oyebi lobi no te poto mpe yango paradis te ya nango mpe chocolat te mpo esila poto eloko te topesa bino kaka valeur mpo bozwi nde mikanda so bapesa so visa lelo oyebi toza mpe na poto so mpe tolia me to bamasa te eza ya poeme te ngai to tolia esika basali moboto ya bamasa nao mais eza yango normal ngai aza bapeti yanga badasi tobine tovanda mpe banini mais to bamasa te eloko ya normal bino mo bolobi yango o bonga moto azanga boye na bonga na ngai peut-être nasimbaka 100 dollar ata so 1000 dollar koleka moto asimbaka 100 dollar 10 dollar to baninga te. Mais sikoyo yango wana ebimisi ye papa Elombe akabolaka alingaka Sila alingaka Bellevue mingi ke Sila Sila mpe akenda kuna batini papa na komi papa Elombe moto abengaka mpe kuna papa Elombe nde abengaka et puis ye moto asalaka casting ya bana na ye yebisa nga misato kutu sikoyo papa Elombe mabe nini eza ya kati wana. Mais lelo bakomi kofinga papa Elombe mpona ba video wana mpona ba video wana te biso ozalaka ata mosusu mpe boye toye na voyage moko boye wera abimi ata bini nde ezala mpe to aoke pa prete oyebi kokaba bapecho mibale mibale te aselectionne ah oui akozwa mpe atiki nasi atiki azwi mondongo azwi peut-être mondongo atiki mamulu batiki linda maketa so na defi mais bino tubo wana ndako eh est ce que osala so motema mpasi eza so motema mpasi te mpo mpo tour na nga mpe esaka nini ezali babilo mosusu yango tosala mamu te lokola bato basalaka eloko te eyebi eloko oyebi pesha na bato pesha nga bato mopesha eloko oyebi Bellevue na kati ya nasila eyebi kati ya mitema na bango mpo makambo eza ebele. Yango bato bato ya ya ba groupe Simba babimi en gros mpona koloba ke bozoloba makambo boyebi te jour bokoyeba source bokoloba source. Baza na ba raison na bango. Ete makambo eza mpenza. Makambo eza ya minene te tozaka le 30 juin tozela bango. Babi le 30 juin. Maka nga nazala da na Brazza na mboka ya ya Obiangema donc eh, nazala na mboka ya papa Ochombe mwana ebara donc eh, nazala wana mais toyeba bango miso to kaka na YouTube yango. Mais le 30 juin c'est comme si bino mpe bosepela nde balobi bakomarche mpo na Sila baomarche mpo na Sila babi le 30 juin bakomarche mpo na Sila aboma les Abakouk bien donc apona babakouk soit groupe Simba. Tolobi tozalaka le 30 juin ngo tozoyoka yango le 30 juin babima biso eza nde vraiment mpo na Sila marche wana mamuloko ya bato tosala mamuloko ya bato mosusu te tozalaka le 30 juin eza mpe mosika te. Tozalaka le 30. Toloba, tosalaka lokwa Ferre le 24, ndule le 25 nde osani bato bakoloba. Biso eza le 30, après soki le date oyo esi le 30, so le premier tokoti juillet, tosali nini? Tolobeli makambo yango. So ngai nasaka mambo oyo basalaka te. Ngai asaka mambo oyo ngai namona mpo nalobeli. Ntango namoni na ngai te, ezalaka zoba moko boye, nayeka te balobaki bongo. Non, nana bamida te, fe nayeba mambo na susi basala eloko te. Ngai nayaka mbamo te, bamarché mpona sila qui prouve que bamarché mpona sila. Bango moko nde balobi. Baza na kanda mpo bafingi papa na bango. Elombe komo lokola papa mutu, papa Masumu bongo, moto akoli bongo, aza na bana. Soki komi ngai na kwa koko kofinga papa Masumu bongo. Masumu kuta abi sikoyo akoma oporte bato plainte ye mpo na ye ofingi ye, azwi video yake. Masumu oporte biso kaka bato kisasa. Oza na bana poto, baporte nde bamida kuna na bapoto oyo bana poto ake baka bamida wana. Yeba te so aza akoma nani pongolove mpo amonanaka te. Olobaka kaka bato tomona o. Bomida yo oyebi ete yanga nayebaka. Osala théâtre mpo baréseau awa. Te, nayebaka eseka ayi mwasi wa David bongo. Nayebaka, nga nayebi ye, nga nayebaka mwa mwasi mo bangi mwasi wa David. Taka moto akenelewoka ya efe nanga le roi mida na bagu te. Fe na roi David na fingo to ya fe nanga, mais ana bagu te. Boyo na Wenge, roi David so alingaki, olinga oboya? Na obete na mbata makasi na vi na ye, mbata mpenza. Roi David. Aosala noni boni boye? Ngai na mokusu nabota nini? Joli bébé boni mosu ya boye, nakobete mbate o ngai roi David. Roi David ve na ve na ngai na boyi te. Aoya noni, nakobete mbate ngai nga bambinga kolinga mokusi o tade kuta aleki na moleme. Na kolinga tade te, toboto. Tade pa alinga yo, boya. Nakolinga kuta tade te. Kasi seke tade pa alinga yo. Nalobi, napesa exemple, tade kuta wa mokuse, aza kutu koleka aleki roi David na molai. Mais so tade aleki kolinga na olinge te. Soki oyebisaka roi David mide oza bafogu e mide ya wamona osatu minako na batele e bokobota na joli bébé mpo barase na yebaka te okendeke nini, rase na ebotisaka kaka rase na ye. Tokende nini, obimisaka eloko. Okobimisaka eloko nako bo oyebi yango te. Roi David ata abali mwasi kombe, abali, akobimisa rase na ye. Voilà, tozonga na sujet. Tolobaki plus lelo tobeta masolo ya théâtre. Tomoni Ibutu, vraiment bato balobi toza na posa ya paix, bato baposte voire même. Mais Ibutu, tomoni mpena mpe na ye eza sincère, afukami devant caméra mpona koloba soki ashoka Sila Bisalu, la maman des Abakouk, balimbisa ye. Ibutu na nde mabe te. Kosenga pardon ya monoko eza yango mpe mabe te, mais akofukama Ibutu nde mpe alimbisanga. Namoni aza lâche. Wana alekani. Mais wo ah oui, alekana kofukama bo mpona mwa mobali aperdre ti. Papa nde alobaki na chéri asaleli. Ye te, papa asali te ke mpona nini kena te. Papa monika bato bazoyoka ye te, afukameli biso bachroniqueurs oyo toya kotiaka, tosalaka baémission ngunga ya pilipili. Siko papa afukameli mpo ya biso tochange. Alakali bamida yo moko te, bamida nde baza bongo, baza na sosoli bongo, baoyeba te bango, baoyeba te, baoyeba te ti omoi bachaine bango toza a ekangama. Ngai na mpe mona, ngai azala mona vision tozali awa. Ngai balikambo na kwa mai mekangi popo boza moto alobi tochange pa moto afukami mpo na biso. Soko bino bolekisi na te, bino bolinga bafinga Bellevue yango koma kopuse ya bamama ya bino, moto bapakolaki mafuta te, baaventurier bino. Bino bobikaka bao balibanda mbongo. Nga mpasi nakuti moko na kolia ezolo bakanda mosusu moko kopesa biso. Wera na JB, Wenge, toyebi te baokende yango wapi, nayebi te. Tokomi na biso koshite. Est ce que tokosoulever mwa sujet moke ya Dako Dacosta, ndenge azofingama lelo, bakoti na vie privée na ye? Elelo oyo tomonaki Dacosta abimi, toyebi te sortie médiatique to tokobenga yango nini, ya koloba ke Lekechu Panda alinga ye, aproposa ye azala mobali na ye, babima bango mibale tant que mwasi na mobali, bapede, mais esimba te ya boya. Mais ezalaki important fo ya koloba yango na télévision. Omoni na ngai donc eza d'accord koto wana. Peut-être azalaki na kanda, ayebaki komaîtrise kanda te, ndenge mpe bakoma koloba bakoma mama na ye. Donc peut-être ezalaki kanda, mais wana ngai nayebi te. Ngai asala mambo oyo bato basalaka te. Soki Leketu mpo nayoki ke akosala mpe émission. Leketu mikolo azoyoka te, ye na Mura babi batouche point, Dacosta touche bordure, baolimbise te. Baolimbise te. Donc eza yango internet, tosika na tosika, lobi mpe tokokosola na biso. Mais soki eza bongo, petit na ngai Leketu Panda, mwa sere na ngai Lili. Non, so oyebi ye mpenza? Omwana sœur na ngai, mwana mwana basanda kambile, baleonel Kambi na Paris, na mbote ebele wana famille. Po eza dako peut-être kanda, mais so eza bongo, peti na nga leke, bwaka biloko wana, kosala no mpe émission te. Eza yango mpe important te kosala émission, eza yango mpe important te. Sikoyo so olobi moto abape, ata so oyaki ya solo, oyaki ya solo, babaka te ezalaki ya solo, esui yango, osali nini? Oyopesa réponse. Asalaki déjà émission. Asali déjà. Alobi apesi ye 48 heures, azonga. Atie nini? Akomi na page? Akomi na page, mais alancé déjà. So okoti na Facebook na ye, omona déjà bandi daa kobwaka bwaki mpe sino bavideo oyo bazala bango mibale na Dacosta. Mais basala baje bango mibale. Bakenda pa pa fiki to pa fiki po pa moto ya mama Nathalie. Botali misa Dacosta bien te. Dacosta bi tovoyageaka nde tokenda balubumbashi, soki nini papa, soki eloko nini. Aza na nzala, akenda kolia na restaurant. Ese awanganaki ata mpesa akomi na niongo, awanganaki yango so yo alobi. Ayebaki dake soki leke tu aye aoloba makambo wana, yango ye aye avance. So nalobi eza ngo dine te, important te leke tu asala émission, c'est un peu ça na koloba. Atika na eza yango eloko te. Likambo yo moso oyebika eza yango ya solo te, koleka te. Moi eloko mosusu esaka biso tandimaka mambo eza ya solo, soki to biso mo tosala baacte mosusu na batele. Yango tomoni mpe makambo ya Sara Tola awa, alobi ke akóma mwasi ya Diego, ye na ye bawelelaka mobali. Yango wana nani Sara pakata. Moto moto aza na vie na ye, eza bavie privé na bango, bayebi eloko bango bamonaka. Voilà, ngai nakokota makambo na bango te. Ngai na mwasi, ngai alingaka pede botu tubanga di tonga di wana efe ngai lino papa na trabi na baka cuba cuba ye di ngai mpe ya mosobo fe kota, ngai alingaka mosobo, alingaka yango eloko ya bongo, eloko Nzambe asango na afia mungwa te. Ya wapi? Ngai mona kozalaka moto azei boye, akende asanzaka sanzaka pampam, nalingaka komona biloko mingi te. Soki naza mu basala yango ndeni baberk. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, moi, j'étais na invité, bandeko bolanda biso ba retenir nini émission na biso lelo? Oyo afinga na commentaire, je suis là mpona kofinga mpe bino. Nga bongo asala bavanti o nga ta na chaîne nanga moso ta bacommentaire toyofinga, nafingi mpe na chaîne, nafingi. Ata afingi, olandi ye na privé, ofingi ye. Privé mpe teka na commentaire no na kiti oyo na se na ye so peyaka na ndeko yo moto otanga na ota toza bolole, nga akoti makambo. Se désabonné. Te, ata so désabonné, ata soki akeba aza ta mosusu basabona te, mais aosala nga nini? Aokotia nga ba rm ya YouTube. Nga linga nde batalaka biso ti baka bazoba, bayebaka mambo basala te. Otali nga mobima mpo ofinga nga, okotise nga na r na mbongo. Merci, merci, maloba ngai ebimanga mabe, merci. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Merci na bandeko nyonso bozwi occasion ya kolanda biso ebandeli kino suka. Abonnez-vous massivement. Otombe na vidéo mba liboso, osabonner ou appuyer na cloche de notification et chaque fois belema na biso bando kota, okobando recevoir yango. Merci beaucoup à toi Trésor Moscou depuis quelque part. Merci beaucoup à Richard Mempe derrière la caméra. Merci beaucoup à Dieu merci Maemba. Dieu merci Maemba. Derrière la caméra aussi. Merci beaucoup à toi maman, maman Olga Moboko, maman sociale, maman ayeba posa bana sake bana basenga. Merci beaucoup à toi Gianni Genero Kabunda. Merci beaucoup. Je crois que moi oyo kozala ndenge mwa wana elekaki te. Merci beaucoup na bandeko nyonso bozalaka wana mpona biso. Merci à toi Julia pour l'assistance. Merci et na bandeko nyonso, vraiment nalingaka bino mpo nayebike bino mpe ntango bomonaka nga, bosepelaka na nga. Merci beaucoup, tomonani mbala ya nsima. Bye.